La vie, la vérité, le chemin. Bonjour peuple de Dieu, bonjour Bana Nzambe, na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika no so bokutami. Tika Nzamba lola hapambola bino. Tokutani sous lelo poto partager message moko Nzamba tekati na ngai na bien pourquoi pas na leka na partager na Bana Nzambe. Pour biso nous surtout na posa Yesu, nous tous on a besoin de Jésus, n'est-ce pas? On a posa ni to partager message Nzambe ati kati na ngai. Lieu to lobela sur amour. Surtout tangi na Matthieu 5 chapitre 5 verset 43-44. Bible de Bisabiso. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent et priez pour ceux qui vous maltraitent. Vous avez le banzambe. Zamba ebisi biso to linga banguna na biso. To linga ba ennemi na biso, to linga bato basala biso mabe. Ndeko nange sika nyoso zali. Biso nyoso toza mokila masumu. Biso nyoso moto akotombola mosapi alobaki aza parfait na mokili aza te tout homme est pécheur. Biso tout toza bata masumu. Mais malgré masumu na biso tozo commettre du jour et nuit. Nzamba zo renouveler bonté na chaque matin na vie na biso. Et puis alobi abimisaka moi na ye pour na bato mabe na bato malamu. Pour na kotalisa bolingo na ye envers biso. Pourquoi pas biso bato mokili? Toza na bolingo vers ba prochain na biso. Pourquoi pas biso bato mokili? Biso no toza mabe na biso mutu moko ta tombola musapi alobaki ya sala lisumu te ya za na mabete. Biso no toza bato masumu. Bible zo bisa so linga moninga na ndenge moko melingaka. Moto alinga moninga na ko mona moninga na ina pasité. Moto alinga moninga na ko linga mona moninga na zo zanga yaza na makangi motema te yango bolingo te Nzamba tindeli biso. Yango te ba biso moni moninga na pasi sunga ye. Omoni moninga zangi soko zana ngo pesa ye. Pesa ke ka o karate. Loboko e pesa ke ka o karate. Mais le lieu comme sanga na komo kama le loka mutazo loba. Et puis chrétien azoloba ngai mabende kwa sala ngai atandenge ni na otikala olobisa ete to otikala kosolola jamais to kosolola ka jamais ti mukolo Yesu akozonga mabe asala ngai atandenge ni na otikala kolimbisa ete ndeko na ngai mabe ni no biso to sala te na mokili oyo malgré mabe biso tozo sala to sala kandeko na Nzamba bimisaka moi na ye abimisa moi na ye aloba abimisa moi na ye pona bato malamu na bato mabe malgré to sala masumu mais Nzambe wana zo batela biso na mabe to sala comme no fuka mina butu oye kusenga pe bonimsi Nzambe limbisa nga na sala ki o mabe Nzambe wana watonda na bolingo pe mawa oyo ezanga suka omona pa limbisi yo. Et pourquoi pas sur Nzambe oaza mo santo azo limbisa biso batama sumu. Bon biso batama sumu pourquoi pas oko limbisa moninga na yo boya ko limbisa moninga na yo pourquoi ndeko na ngai oboya ko limbisa moninga na yo pourquoi muso ko bangana ko solisa ete ngati mukolo Yesu akozonga ndeko na ngai ti mukolo Yesu azonga Yesu lola zonga kuta yo kozaka nemi yo muna bokonza Nzambe yo konzimo kinda enfer pona mabe moko songolo pakalo ndeko mutu songola sala kayo okonzima ozanga bokonza likolo pona mabe moko basala kayo ndeko na ngai azozonga kala te ndeko na ngai Yesu azozonga kala te Yesu azozonga kala te ndeko na ngai luka kimia limbisa moto nyonso asala yo mabe limbisa ye libéré na motema na yo libéré na motema na yo soko za un problème na mutu ndeko na ngai nazo bondela na bolingo Nzambe limbisa ye libéré na motema na yo. Obita ngangela ka ninga kanda na motemo bina ko solisa ete na kolobisa ete ti mukolo Yesu akozonga o emprisonner ndeko wana na motema na yo otaye na kati ya prison ya motema na yo po boya kolimbisa ye lelo soki Yesu azongi akuta ndeko wana na kati ya motema na yo okangai na prison po boya kolimbisa ye o mona bokonza likolo te ndeko na yo kolinga o rata enlèvement
okolingo rate bokonza likolo pona mabe moko basala kayo pona kozana ennemi na moto ndeko na ngai. Dans 1 Jean chapitre 4 verset 20 à 21 Bible ezobisa biso boy. Si quelqu'un dit j'aime Dieu et qui haït son frère, c'est un menteur. Car celui qui n'aime pas son frère qu'il voit, comment peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas? Nzamba yebisi biso ni Bible ezobisa biso boy. Comment muta koloba kelingi nzambe moto alobi ki nga nalinga nzambe nzambe otomonaka te me olobi ki olingaka ye. Comment moto akoloba kelingi nzambe amonaka te me ndeko nozomona pembeni na yo olingaka ye te. Ndeko na ngai bongola motema bimisa ndeko okanga na kati ya prison, bimisa ndeko okanga na kati ya prison motema na yo, bimisa ndeko wana na kati ya prison. Prière tant tokotaka na chambre tobondelaka ezaka intimité ya nzambe na moto yango tolingaka libondeli ozosala moto ayokango te parce que ezaka intimité oyo tozalaka nango na nzambe. Mais na kati ya intimité na ntango ofukami ozobondela nzambe azomona na kati ya motema na yo ntango oyo ozobelela nzambe ofukami ozobondela nzambe aotala na kati ya motema na azomona emprisona moto mo na kati ya motema na yo na mabe moko ya sala osongolo pakala oyo oyebi oboya kolimbisa ye nzambe azomona otya moto wana na kati ya prison. Prière na yo kozala exaucé. Nzamba koyoka losambo na utato bondeli ndenge ni nzamba oyoka yo te. Avant nzamba yoka losambo na bimisa ndeko yokanga na kati ya prison motema na yo. Bimisa ndeko wana na kati ya prison. Ndi nzamba koyoka losambo na yo. Bimisa ndeko yokanga na kati ya prison. Jésus-Christ revient bientôt. Yesu azozonga kala te ndeko na ngai. Yesu azozonga kala te. Yokoluka okolinga o raté enlèvement. Okolinga orate bokonza likolo pona kanda moko pona eloko mabe moko basala yo na mokilo boya kolimbisa. Mususu kolobanga na kosolisa ete tina kokota na sa mabele ndeko na ngai ozo sala erreur. Tu kokota na sa mabele obi pasi tozomona na mokili oyo. Ba moment o tozo passer on habité soki bozomona ngo bandeko na ngai. Pasi o tozomona ki meza lisute na mokili. Ki meza te maele sili biso tozo bate to sala nini melike na biso po tozo tela nzambe toza na espérance parce que tondimela nzambe yango nde tozo zo mwa kimia o toza nango mais mokili eza ya koninga bozo mona passion ezoleka na mokili bongo lelo ndeko na ngai yo loba ko odakolobisa eti tina kokota na sama mbili na kotika kosolisa ete ndeko na ngai ondi mokenda enfer. On dit mokota okende enfer pona ndeko moko yo emprisonné na kati ya motema na yo okende na wa enfer. Na ko yebisa oka lelo bimisa ndeko na kati ya prison motema na yo limbisa na mabe ya sala yo soki ozoboya kolimbisa baninga nzamba lola pa olimbisa yo te quelque soit mabe ya sala yo limbisa ye. Bible zo yebisa biso à moi la vengeance à moi la rétribution tout tika nzamba venger ne sika na biso. Vaje sa nzambe za kitoko. So nzamba vanger ne sika na ko sepela ndeko na ngai. Mais ce que le be corriger nzambe mona ki yo koko vanger ndeko ko échouer. Ko échouer tika nzamba sa elo vengeance au sepela parce qu'il y a juste juge. Mokati na sembo eza nzambe. Tika bundela yo. Abe bundela ka ba innocent. Mais yo ko vanger ne sika nzambe te. Ko zungisa mabela mabete ndeko na ngai. Message à mukina qui n'ont qu'à partager na bino yango na bimisa ndeko tche na kata prison bimisa ndeko yo kanga na prison ya motema na yo yeba tango fuka moko bondelaka nzamba mona ka moto yo emprisonné na motema na yo bimisa ye ponzamba yo ka losambo na yo bimisa ndeko na kata prison motema na yo ponzamba yo ka losambo na yo bimisa na motema na yo ndeko limbisa ye tika nzamba venger na sika na yo. Yesu azozonga kala te ndeko na ngai. Yesu azozonga kala te. Na 10 commandements nzamba tikela biso bolungo. Premier commandement ezalaki tolinga nzambe na motema na biso na nyonso ya biso elinga nzambe. Deuxième commandement oyo tikela biso eza aimer ton prochain. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Malobo nzambe mutatikela biso ango. Ndeko yoko ina moninga ko sala moninga mabe pokaka ya sala ki o mabe muso omona kulubai ya zela mabe salanga awa ya salanga zela na kulaki saye azela komona unga na kuzungisela indeko
ndeko na ngai na ekobondelo na bolingo ya Nzambe limbisa moto wana sala yo mabe tika Nzambe sala justice na ye tika Nzambe kota likambo na yo bimisa na prison motema na yo olinga te lelo Yesu azongi et surprendre yo raté enlèvement pour la prison pour na ndeko mo yo kanga na kati ya prison pour boya kolimbisa ndeko ezala mama na yo ezala ndeko na yo ezala papa na yo ezala cousine, voisin, peu importe, ndeko yebika sala yo mabe, moto nyoso yebi sala mabe, ezala mama, ezala papa, mobali na yo, mwana na yo, mabe nyoso sala yo limbisa ye. Limbisa ndeko wana bimisa na kati ya prison motema na yo kanga ye na prison ndenge oboya ko limbisa ye tango nyoso fukama ko sambelaka soko sengi Nzambe alimbiso Nzamba olimbisa ote Nzamba ko limbisa ote parce que yo boy ko limbisa baninga koma ya ko limbisa yo olimbisa yo te tika Nzamba vangene sika na yo tika Nzamba sala justice na ye na mabe nyoso basala yo oko okutrane na nzela pisala pesa embote sala ebola moto nyonso asala yo mabe ezala mama na yo ezala papa na yo ezala ndeko na yo sunga ye zongisela ye malamu na esika ya mabe zongisela ye malamu soko oza nango sunga ye pesa esala ye bolamu koloba te asalanga mabe boye anyokolanga ye asalanga boye azongisanga boye lelo akomona onga mpe na kosala ye ndeko nanga to abana Nzambe kozongisa mabe na mabe te tika Nzambe avanje na esika na yo ndeko nango kosepela tika Nzambe avanje na esika na yo tika Nzambe avanje nesika na kozongisa mabe na mabe te sizongisela ye bolamu sala ye bolamu ata kondima yo te sala ye bolamu Bible ezobisa biso moto ayebi kosala bolamu soki asali yango te akomettre péché moto ayebi kosala malamu soki asali yango te amemi lisumu Bible moto ezobisa biso yango koba kosala ye bolamu ntango nyonso akolinga te le masala yo mabe bolamu wana ekoganga na miso ya Nzambe koba kosala moto asala yo mabe sala ye bolamu zongisela ye bolamu ata kondima yo te koba kosala ye bolamu tango nyonso otelema sala yo mabe bolamu wana ekoganga na miso ya Nzambe ekoganga na miso ya Nzambe Nzamba odefendre yo Nzamba obundela yo eloko nakoyebisaka bino bandeko nanga message na buke nazalaki nango na partage na bino na mokwalelo yango wana Jésus revient bientôt. Yesu azozonga kalate. Yesu azozonga kalate bandeko na ngai. Yesu azozonga kalate bongisa nzela na yo. Mutu moko to otombola musabi na lobaki ngana za na besoin na kenda faire. Parce que tozo mona oyo na mokilo tozo koka ngote. Ndeko yo koka faire. Yo koka faire. Ondi mo kenda faire pona mutu moko sala ko mabe pona ennemi moko boya ko limbisa. Okende na faire. Yoko kapasi pasi mo pilote zo kokate bongo pasi moto eza éternel moto oyo ya libela na libela ozo zika ozo kufa te ozo zika ozaka en vie ozo kufa te pona ennemi pona kokangela pona koboya kosala mutu malamu pona mabe moko songola sala kayo ndeko langa bimisa moto wana na prison motema na yo Nzamba o défendre yo Nzamba opesa o raison Nzamba opesa o raison tôt ou tard Nzamba opesa o raison mais limbisa kozongisa mabe na mabe te po Nzambe pa yoka losambo na yo okoyo bimisa Nzambe lokola sala kate okoyo bimisa Nzambe lokola yoka kate mais aza Nzambe ayokaka abiso ko belelinga na koyoka yo na koyanola yo aza fidèle na ba promesse na ye asa fidèle na ba promesse na biso ko lukingo na komimonisa soko senginga na kopesa Bible ezobisa biso loboko ya Nzambe eza mokuse te mpona kosala mais mabe na biso ndeza ko empêcher Nzambe asala biso bolamu mabe na biso ndeza ko empêcher loboko ya Nzambe sala na vie na biso ndeko na ngai okobimisa Nzambe loko asala katolo babanda na banda kosambela ndeni makambo na ngai ezosimba te ndeni nazobalukaka esika moko nyonso nazoluka ezosimba te nasala boye mabe nazongisa boye mabe mais yo moko tala mama tala mondeko yo tana prison motema na yo tala moto yo boya kolimbisa tala mabe yo zozongisa tala ndenge yo komi na Nzambe yo komi na ko venger esika Nzamba venger yo komi na ko sala vengeance. Comment Nzamba ko répondre yo ndeko? Comment Nzamba ko pesa solution na problème yo zanango? Ozobi ko komisa Nzambe lokola aza impuissant. Mais Nzamba obiso to dimela aza le tout puissant. Aza le tout puissant ndeko na ngai.
mabe na onde zoboya loboka nzambe sala na vie na yo ndeko linga moninga na onde ngo milingaka yo moko moto asali yo mabe moni leo na pasi sunga ye ndeko retour yo kosepela yo nzamba osalela yo sunga ye kozongisa mabe na mabe te ndeko na ngai kozongisa mabe na mabe te kozongisa mabe na mabe te eloko eleki bolingo eza te na mokili oyo message ya moke nazalaki na wana partage na bino bandeko na ngai yango wana soki totali lisusu na Hébreu soki totangi lisusu na Hébreu chapitre 12 verset 14 Bible ezoyebisa biso bono recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Nzambi mtalobi maloba o ezanga te balobi luka kimia na moto nyonso sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimia na moto nyonso rechercher balobi chercher te rechercher bandela lisuko luka kimia bandela lisuko luka kimia soko luka ki omona ki esala ki boye zomisa ki boye bandela lisuko luka kimia rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimia na moto nyonso pokota bokonza nzambe limbisa ndeko kanga na prison bimisa na kati ya prison motema na yo po nzamba yo kalosambo na yo message ya moke nazalaki na partage na ndeko na ngai tika nzamba lola pambola bino. Jésus-Christ revient bientôt. Yesu azozonga kala te. Jésus-Christ revient bientôt. Bongisa nzela na yo po moko Yesu akozonga akuta oza prêt akuta oza kobongama biso nyonso tozana posa tomona bokonza likolo enfer ezesika agréable te enfer ezesika moko agréable te luka kimia na moto nyonso tika nzamba lola pambola bino tokutani à la prochaine. Bye bye.